Nayebisi bino deja, moto akorompre nga te. Orango opesanga mata litanga, eloko te wana mpena otya misape na liso. O soki ndenge nini, nayebi motu te, ata nabotana ndeko na bino. O soki ndenge nini te, eloko te, surtout bino bamomi, nameka ata komona motu aya te. O soki ndenge ta na mwa moke te. Bapeti nanga ndenge nini? Ya. Jesi Dianfuka, yo mpe yo, depuis nayeba yo, babetaka bango kaka yo wape matumoli na niveau moko fosala age. Bozonga so kuna, so bameko touche, yebisa bango nazoya wana. Merci, chef. Mpo na bino fona sano. Eboy eza banke. Yo kizengi, bona yebisa. Olema nakangi bino, moto abouge te. Wana. Ayi, bona okanga biso biso. Olema nalobi, bozoka te. Kotonga mboka yango, booloba yango, Bachinois baosala na badanki, bino botimona mabulu na maboko. Moto abouge te, na oya. Biso yoyi bono tonga mboka. Bwana besoin nini? Pau kongo kopikandala mbeli machete, babiloko tu wana namemeli bino awa na nalinga kobosana permis de construire. Ah, kitoko makasi. Makambo nini bosala suko wa bowumela koba bowumela makasi, bazoba bopusana, botikaka naleka, basola makolo, bazoba ngo. Est ce que nde toza boye, toza na banke po bazoba? Yo mpe fungola miso heure moko, toza na banke te, toza liboso ya mokengeli, alobi ya koyede biso. Abi azala biso mpe mokanda moko boye mpo bozotambola yango. Baloba ata merci te, nasala ngo kaka mpo na bino. Naki mpena na bule na Chine na bino, nabenda bino ma baplan balare banini ndenge ezalaka, mais lelo nabwakisi. Wala kizengi, yo bazambila. Bon, tokopere nani? So tolobi tosala nde tosala mosala boye, so bafuti biso mbongo, totala na totango toabe bambongo mosusu na systeme kaka oshina bana poto te, ombongo totango na banki nini? Soki neti bosali bakope na bino, bozwi likonda, banke eza awa, eza kutu eloko ya kobomba te. Boye mbala moko permis de construire na bino yango. Nayebisi bino te, bobuka banke. Te, tobuka te, pwani? Ngoyo bamiyibi bayibi banke, ngoyo mayasu te, Nzambe na bomoi, ngoyo bolamuka. Oyo lotongo ya tongo mabe mpenza. Bolamuka tokona. Zobo mayasu aloba te, mayasu. Abi babuki banke, oh là là, oh, c'est quoi nini? Ah, mosala ezalaka te, me bato balamukaka ntongo na comprendre. Ah, bopusana, bopusana nanu kwa moto ayibi eloko aza te. Bozala soki ndenge nini? Bopusana, bopusana bino mpe boye na yo mpe botondelaka nini? Pourquoi vous tondele nanu mpe na lete? Yo ke elukelanga mikate pa miro atikaka na coin, atia matabisa mibale ya na niongo na nga. Oyo soni permis de construire. Yo pesa ebongo, so eza bon. Mokengeli, foloba bien, sinon omona. Mais sikoyo tosala ndenge nini? Balingi tokufa. Malwemba, botika nani kotya makelele, toyeba ndenge nini tokoki kosala. Yango wana ti bovanda calme, biso mo toyebi nde tosala solution ezali. Affaire nini? Yo mpe elobaka ti naotuna nana asali makambo ya boyai awa. Wana oza kotuna banani? Bon, nga nalinga makambo ozala na ordre, botika nanga koningana. Donc tozala calme. Nalinga kotuna boye, toza na besoin minduki, bato wana baosala bajete. Nalinga kotuna boye, est ce que boza na minduki? Ah, nalobi te botire. Baminduki kasi yango oyo, tozala nini? Tosala nini? Bolanda ngai. Nalobi, tozokende wapi? Olobi natuni soko ozomema biso wapi? Yo namoni nde toka na don de prophétie na yango, naponi yo mpo opesanga bainformation. Soki ya Nzambe alakisi eloko wana, koyebisa bango te, yebisanga bakinzela nini. Pardon, comprendre ka na nga, pardon, kosata mo elo mo boye na otya ola. Ouh, oza danger, eh? Oyebi ke so opozaka nga question te, tolinga kokontinue kokima mbangu to obima tititi na popo kabaka. Docteur, moto soki abeki kotia désordre, otongoli ye. Yo mpo ye keba, koya kopesa biso bapotier. Na mbala oyo oza sur place, ok? So oza na confiance na nga, kita. Wow, eh, ozomona te lisolo eza mwa livondo, mwa ndambo miyi bango okanga bango ndenge nayebi te. So eza na ndenge ya butu bia na moi, moza na flèche na liso, eloko moto ezobakisa eza lelo te, eza liso. Yo mpe ya kobanga te, eloko te. Oh, okemba kotutana te, oyo toboka so liso ela oke wapi? Place biso tokende, bamomi bazalaka te, loba oye mpona. Pesa. Nawa to développer, ela ela ela, ata kutu bakadogo yango oza trop moke. Sikoyo male tomemi eza mpona kokende vuzela batomboka. Batomboka yango bavuzela yango na biloko. Ah, Keba oya kofina na butu wana pardon. Mokengeli, mpo wani na mboka oyo tokomi ti na niveau kozanga mai ya komela? Mai eza nango, kobanga te. Sikoyo ozomema biso zo wapi? Bongisa bino ye nde mutu na otonga wana tolukele mina Kongo bololo. Nayebisa bino botika kokumisa bolandalanda ye bomoni sikoyo. Eh, faut totongola bino na mai ya batterie. Sikoyo botangi na ndenge pwani. Toza troisième pays na monde mpo na mai, mais biso tokokufa mpo na mai. Pardon, tozwa temps na biso ya kobeta masolo mbala nsima, s'il vous plaît. Ngala otala bakoto ya batimola bina bamadusu. Batimoli sikoyo madusu mpo mai yango ekende wapi? Yango tokoyeba ti bato ya pays de Grand Lac baza kozanga mai, bongo soki tobandaka na yango naoloba te bongo bakobisa audit wana basala nini bamai oyo nde ebungi ya normal. Ntango nazoyebisa bino ke mai eza, bondima nga te, mais mai eza nango, ezali na bato moko baoluka tokufa. Kapita, yo sikoyo omoni yango ndeni? Ah, nde docteur alobaki toza soki troisième pays ya monde ya bato oyo baa na mai ebele na mboka na bango. Soki na Arabie Saoudite bavandaka na kati ya desert, mais jamais oka bango na problème ya mai. Balar ebele ezobunga kaka, batina bato mai. Boyebi ezalaka. Oka kuna buta liboso atikala bato baboka eza. Wana nalo na tobela su boki te mpo mai eya te. Tozotambola ndama 3 heures du temps mpona koluka mai. Ah, epesanga bakole na niveau moko. Bapaya bauta mboka mosusu baoya na bamai na bango mpo baobangaka nyonso bameli ya biso bakoda ye. Talaka makambo ezopesa zoni mpenza. Bon, tolingi okoma moto te atala na se boya ozwa vertige pamba. Ah, toa na sa Delvaux te boye. Te, toya kota Malueka. Ah, soki 20 km kaka mpo na mai. Eh, bule sikoyo bapeti oyo bakenda kotonga ya mai. Bana wana bina mawa ko. Wana liso nani? Tokomi na nzoka. Chinyongo esoki awa. Yango bino boza bino bazoba, bozomona teke nzela ya koteka na explike bino. Oexplike nini livondo lisuku toyemona te. Alobi nano kozomeka livondo, kozomeka basala. Liso moko ya tofi na mosusu ya so otika na mabala. Ozomona mpe problème na bino mpe yango wana bolingani te, moto azoluka ndere na ye, mai eza likolo kuna, tokende kozwa ngona mwana na obare. Siko siko bala ko ba totika yo kotika ba bodi ko. Mambo sala nga elongi no pese obare o. Botika na kobunda, bozela, bozela na obulelo moto ya bozela. Oh, eye. Boboma moto. Zwango frère. Sikoyo fo tomata likolo kuna. Clarisse, olanda. Nazolanda na nga, mais otika nde motema moto moto ya kozika. Soki nazozika motema eza mpo na yo. Yala moto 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 ya Clarisse, uri babla ko ara ara ngoda ai. Ta banzete nde ekauki, ezolakisa vraiment ke biso nyonso tokokufa ko. Tika koloba ndenge wana Clarisse, oza kopesa nga na mbawa banditi ya tombako yango oyo. Botala na lokoti mai. Lokoti mai. Pesa go. Pesa yo wapi lokuta la. Ai, boni ba desordre ko. Ah, nakabeli bino bokomemela. Naye baye la gai. Bolokoti yango kote nini? Wana bakoto. Ode basolo bo eza bakoto wa. Mais oyo tata Masamba ti, directeur ya banque. S'il vous plaît, buta simbe te. Moi, est-ce kufi? Mais poani babomi ya seni, babomi ye ndenge. Eloko bomi eza mai. Mai. Sikoyo mai yango ewuta ye kote nini? Nzambe ayamba kaka molimo na ye. Boya otala nanu. Bapa ba sapato eza ya nani? Na comprendre te. Moto auti otambola kala mingi te. Eza mawa hein, faut tokunde ti. Bakunde wapi? Bandeke baodame yo. Nakoma na ngai ata ndeke vraiment. Kampita, sambela mpo na ye ko mawa. Ah oui, olobi ah, ah. Oui. Nzambe tata, biso bana yo tolembi. Tala yo moko nde tokufa. Tozangi valeur. Ya kosunga biso, sino ya kozanga biso pamba. Merci. Amen. Amen. Nalobi ya mais sikoyo ndoki wana osala nini kuna likolo ko? Master, entre nous, yo mpe position ezoyebana te, eh? Nga baba, nga vision, nga prophétie. Ya solo, ah? Otia biso na temps kasi. Mangue esende. Ah, la mangue esende. Donc ça fait kala depuis bamikili na liango te. Donc so na liango yango moto elakisa place bamiyibi baza.